Koko Nseka, tomoni awa oyo ezali nini? Oyo ezali kisi Mokimbangu apesi biso totraite bayindo ya mbongo te, po prophète oyo atelemi aye kobikisa bato, abikisaka bato na mbongo te. Prophète akosenga yo mbongo te, obenga ye prophète, obenga ye prophète po moto avivre bamiracle oyo ezali ya solo, oyo ekomotive bato na mokili. Po lelo ata tolobi na biso Kimbangu na monoko, bato bazozwa yango kaka lokola aventure. Mais soki ozalaki malade oyo ezaki osilisi mbongo, ozobika te, oye a na kisi ofele ya Kimbangu, omeli 2 3 jours, ose retrouve, okoboya soki Kimbangu te. Mais makambo ya Kimbangu eza avec épreuve. Oyo aboyi na monoko, soki toye na baépreuve, tokokanga ye. Oyo ezotraite bamaladi nyonso, ke soit sida, poison, oyo eza kaka maladi. Po maladi nyonso bato baabela na bango eza nango kindoki, surtout biso baafricain, eza yango sorcellerie. Parce que sorcellerie, donc bamaladi oyo tozobela, batension, bamaladi ebele ebele, malaria, ozolia batuberculose, bamakambo ebele, surtout na Congo a mondele empoisonna presque biloko ya kolia oyo nyonso eza ya délai d'expiration. En principe moto akosalela yango te, moto akolia yango te. Bamaladi ezowita na biloko wana envoûte oyo baatekela bato. Ebi bamaladi bobela eza nango envoûtement. Biso tobelaka na biso te. So nayoki nzoto mpasi, nazwi verre na meli, nakozala soulagé. Novalgine ewita na nzete, aspirine ewita na nzete, mais bato bazo néglige nzete, bazocroire kaka na kisi wana baindien bazosalela bango kuna. Mpona nini? Mpona nini? Ntango mosusu bazomona mpo ekomi comprime, bamoni. Non, comprime kutu bazwi susu, bakotisi susu, mpo yango ezalaki neti prenom, neti mopesipesi, babengi yango kenkina, yango esalaka kinini. Siko soki omeli no mopesipesi, tasa mopesipesi boye, ekotraite kinini te. Fo bakomisa yango nanu bapembe, après baketya badélai d'expiration, eza so na sens te. Neti tasse moko ya verre ya kenkina oyo tokobenga mopesipesi boye, na bachimie na bango bakobimisa ntango mosusu ba sans comprimé. Mais motu soki ameli yango mbala moko, ekoatake malaria mbala moko, ekoatake bainfection mbala moko. Ozomona, donc moni motu mwindu fo azongela vraiment, ntango tolobi bokoko, azongela vie naturelle, azongela kosetraite na bakisi ya nzete, amela naturel, alia naturel, bato bakovivre longtemps na mokili. Le fait kaka tokosalela biloko eza délai d'expiration, bavivre frais, en tout cas boza na bino na courte vie. Po moto akokoma na 50 ans déjà azolakisa konuna, wana eza age moto akonuna te. Po excès de chimie na corps ezoka affaiblir nzoto. Bozongela nde bokoko, bozongela nde nzete, bokomona vraiment ke bamaladi bobela ezalaka nango te. Konga nabelaka te, okotikala komona nga teke nakende na hôpital batobola nga tonga ekosala makambo wana. Déjà si toleka déjà page wana, ntango tozalaki tobanda kocomprendre te. Asi tososoli déjà Kimbangu, a biso déjà toza tout droit en avant, tozokende ti théocratie ezonga na Congo mpe na Afrique. Matondo mingi, Mbuta Nseka, matondo. Nzambe mpenza ya bakoko azala na yo, apesa yo soso inspiration makasi vraiment. Tuka tokomi na suka, nayebi te soki liloba mpe ya suka susu ezali mpona makambo etali bokoko mpe kisi ya bokoko oyo. Nakobakisa susu, mondele abengaki bakoko na biso banaalphabète, mais biso toyebi ke bakoko bazalaki banaalphabète te, po un civilisé jamais akozala analphabète. Bakoko bazalaki na écriture na bango, babengaki yango hiéroglyphe, mais nulle part ailleurs basinala biso écriture wana te na balivre totanga yango. Mais comme tata kolo mokili nde ye akela biso, nde ye ayebi valeur na biso, azwi susu écriture yango, azongiseli biso yango, hiéroglyphe yango oyo. Ntango déjà Kimbangu azotelema, Kimbangu aye na makambo. Écriture mandombe te? Te, oyo mandombe te, oyo eza hiéroglyphe, babengi yango masonika. Eza masonika, elingi koloba makomi. Makomi, masonika. Makomi. Toza na alphabétisation nyonso complet, toza na bachiffre, toza na ba presque nyonso ndenge esengaka na alphabet mpe na ba na nyonso ndenge esengi ezali awa. Kimbangu apesi biso nyonso. Donc nde tozomona yenge zola. Donc yenge nde bakomaka yango, yango ezomonana. Eh, yenge yango ekomami na alphabet français. Oyo bakoko bakomaka te, botala bino moko yango. Mama Kimpavita, tala nde tokomi. Donc eh, mama Kimpavita yango oyo. Na biso yango oyo, d na biso yango oyo. A tosali, topesi exemple ndenge nini tokoki kosala bacalcul. 1 plus 2 est égal à 3. Toye sikoyo na écriture na biso, toza na 1 na ndenge na biso yango oyo. Addition na biso ekomamaka deux sens: okokoma boye, okokoma mpe boye. Nde yango eza awa, d na biso yango oyo, égal na biso yango oyo, yango nde toreproduire awa. 3 na biso mpe yango oyo, c'est-à-dire 2 plus 1 plus 2 est égal à 3. Yango mpe tokomi na masonika awa. C'est-à-dire mpo oyeba masonika na biso eza yango facile, eza question moto aintériorise nanu, ayeba a na biso ndenge ekomamaka, b na biso ndenge ekomamaka. Konseka biloko oyo bozosala yango boye, mais pourquoi bozobimisa ata balivre te, bana na biso mpe lobilobi batanga yango? Eza faute de moyen. Nga nde nazwili yango na leta, bokomisa yango na mpa ya leta te mpo ayeba. Bon, leta moto asponsorizaka biloko oyo. Vérité, bamemaka yango te ke okende kotikela yango mutu asalela yango publicité. Vérité, emisalaka biso, bapesi biso liyakisa ofele eki toyotraite boye. Leta koyoka na ye ke non, na avenue Ngambo numéro 24 na route Mokali, bato moko bazwi na inspiration ke mbango bazotraite bato ofele. Leta na ntango wana akoya kovisite biso, tokolakisa biso, tokolakisa ye message oyo biso tozwi mpona nation, mpona Afrique. Mais soki tolobi tokende kosala demande, ntango mosusu bakoboya tokota yango. Moni ke non, Kimbango atindi biso tosala na miracle nde bakoya, nde oyo biso toza nango ntina nde yango. En tout cas, merci mingi mbuta Tika. Oyo nyonso bandeko ya diaspora bakotala yango, parce que bandeko mingi baza na diaspora, baza na posa mpenza bayeba bakoko na biso baki ndenge nini, parce que kuna tozomona na mikili ya Poto bato ebele baza kosala mpe na oyo ya bango. Nde tolobaka bato na bato na kibo bango. Donc baturke, toza na bapays ya Maghreb kuna, donc bango nyonso tozalaka na bango, bango mpe baza na oyo ya bango, mais biso bana na biso baza mpena nulle part. Bon, bamaghrébien bakozala na bango na culture mosusu te. Culture nyonso ekokamba mokili oyo nde toolobelaki mbangu. Premièrement, biso bacongolais awa, soki tose révolutionne, tobikisi nano Congo, tobikisi Afrique, mpe tokobikisa na bango bamindele. Mpo mindele batunaki Mfumu Kimbangu: tomoni oyo nyonso osali, tondimi vraiment ke oza motinde masolo. Mpo biso tobika, esengeli tosala nini? Mfumu Kimbangu ayebisa bango: ezala bino mpe bokoyaka na nzela oko eza vérité. Mindele mpe bakoya na nzela ya Kimbangu, mais lelo nanu te. Premièrement nanu moto mwindo ntango azozwa conscience, tokokabwana mondele, tokokabwana biso baafricain. Toye na Afrique, tosangani biso nyonso, que soit égyptien, sénégalais o nani, baye esika Kimbangu atelemi savant, akopesa plan oyo tata akopesa mpo batonga Afrique. So tosisi kotonga Afrique, mindele baya kosenga biso bolimbisi na crime oyo bango bakotisa na kati ya mokili. Nsima tokoyamba bango, tokomi ndenge moko na bango, tokomi kovivre ndenge moko. Message ezolongwa, ekomi kokende France, message elongwa Amérique, tititi ndenge ekolo mokili akoplace bato na ye, même na gouvernement ya mama Nzinga. Bamindele biso bayebisa biso na mindele mpe bakozala bakosala. C'est-à-dire message ya Kimbangu eza seulement kaka mpona bacongolais te, mpona baafricain te, même bamindele ezoconcerne bango. Mais premièrement, ntango tozozwa indépendance spirituelle, tokokabwana na bango. Baafricain nyonso baza na Amérique, bakenda esclavagisme na Asie ou wapi, bakoya na miracle wana Kimbangu akolakisa na mokili. Ye aloba mokolo akozonga, bibembe kolamuka, bakoka bakotelema, bakufa miso bakomona. Nde nkwatulendo tolobelaka, nkwatulendo tozelaka, nde tokomona ye na position wana. Nde wana miracle wana soki esalami, ekozala na motu moko te akosopose sur Kimbangu. Matondo mingi mbuta Tika. Tokomi na suka ya masolo na biso. Vraiment tuka Nzambe apambola yo. Ozalaki en direct ya émission Bokoko ya Bayindo, émission ozala rediffusé na Avis du public ya Dide Masuki, mobali ya mandefu ya pembe kuna na Suisse. Topesi ye mpe mbote esika azali. Mbuta Nseka, toyebi ke bato nyonso balobala ya bokoko bazalaka na siloga na bango. Bino siloga eza te ta nzembo? Biso siloga na biso eza yenge. Yenge. Yenge eza na kikongo, ezo signifie esengo. Zola ezoloba bolingo. Edi bakoko ba siloga na bango nde omona mindele bapesaka bonjour, biso ezalaki yenge zola, yenge zola. Pe Afrique tozonga kaka na même schéma. Tant toloba tozongela bokoko, tokozongela nyonso. Même monnaie bakoko ba utilisaki nzimbu, tokozongela tout. Tokozongela tout, même makambo wana pe esalama, il faut Mfumu Kimbangu aya kosala na miracle. Ekozala te ke na makanisi na biso moto abandi kosala boye, boye, non, il faut Tata Kolo mokili ya agir, akitisa nguya wana ya Nkwatulendo emonisama na mokili, esala miracle ndenge ekofandisa nyonso wana, ekofandisa nyonso wana. Pe koya ya Nkwatulendo oyo nyonso ekosalama na Congo ekozala miracle kaka, nyonso ekosalama, même invention ekozala par miracle, nyonso bakoko bakoya kosalela biso, même na kotonga nde bolobaka ba chinois batongaka na butu, biso mpe bakoko na biso babanda ya kotongela biso. Soki totongi a tokei lobi na ntongo tokoya bakoko bakontinuaki Kongo ekotonga na bongo bisika tokute tokobanda kosala ni bongo. Yango omoni soki otala pyramide bajara mabanga wana, c'est impossible bato batombola yango. Mais ndenge nini batombola yango baklasa, eza ni esprit esalaki ne yango wana kaka ya koloba. Biso tolongwana biso na Nzambe wana ba chrétien bazobenga po bango balobi bondimaka mpe Yesu a Nzambe. Nzambe eza kolo mokili te. Nzambe wana bato bazoloba tout simplement eza nango kaka mokili mabe. Nza na bakongo elingi koloba mokili, mbi elingi koloba mabe. Bakoko bana kolela nza ya mbi, yango mondele atiela bango na Bible. Nzambe. Nza ya mbi. Nza ya mbi. Donc nza ya mbi. Ya mbi. Oyo bakoko banda kolela. Mbi eza mabe ko. Oui. Bible oyo bayelaki biso pasi bakoko banda komona balela nza ya mbi wana, mondele ne po azalaki kaka na posa abungisa biso nde akoma yango bien na français. Akati nza ya mbi na nayebisa bango ke non, kolo mokili babengaki ye nza ya mbi, ezalaka na monoko nini? Bangala babengaki ya Kongo mongali, baluba mvidi mukulu, bashwahili mungu, bakongo tata mpungu tulene, bongo kongo nzambe soki ezalaki ya province ya parti monoko nini nzambe? Na monoko nini? Or na bakongo so olobi nza, yango tolobi ezoloba mo mokili nza vimba mokili mobimba, mbi ezoloba ma mabe. Tata kolo mokili akozala mokili mabe. Mokili mabe jamais akozala azala mokili mabe, po oyo nyonso ye asali eza bolamu. Mais so olobi mpungu tulendo, mpungu ezolakisa tout simplement nguya, tulendo ezoloba bokasi, ete obelela tata na nguya mpe bokasi, c'est significatif quand même. So tuni moluba mvidi mukulu akoexplike yo, moshwahili mungu akoexplike yo, akongo mongali na bangala bakoexplike yo. C'est-à-dire kombo fo ezala na signification, même ne boopesa na bana. Yo pesa no mwana Elohim, oyebi signification na yo. Ta mosusu opesa kombo ya diable na mwana, oyebi te. Yango omoni tozongela bakombo na biso authentique, même baminoko na biso tobwaka yango te, mpo Mfumu Ngemanga aloba ye yora un temps minoko ya mindele na Afrika ye kolobamaka susu te. Matondo mingi ya solo bandeko, tokomi na suka. Nzambe apambola bino. Tozalaki bongo awa na mboka Kinshasa. Oyebi ke émission oyo vraiment bandeko bokolanda yango na kima, partage yango mpo bana Kongo nyonso balanda ndenge Koko Nseka explique biso. Vraiment botikala malamu, mbote, Nzambe apambola bino. Ingeta. Yenge zola.